Et puis sukaki kaka wana te nakendaki su na limete azwi ye asalaka baopération molimo ezalaki lokola l'église mo lokwa bapevalo bimisi mpenza nzombo ya mobesu mpenza ezotanga mai nakanisa tokanga foto na bandeko na ngai bazobeta bambunda makasi ebongo ya bimisi nzombo me ntango natalaki na libumu na ngai namona eloko te batéâtre quoi puisque passe ezalaki kaka kocontinue passe ezalaki kaka kocontinue na ndako nde nazalaki mpe kosambela na église na ye nazalaki koservir kuna nde mosali ya nzambe azalaki kolobela biso mpe ntango nyonso abandaki kolakisa biso keno paster miko batika aza makasi na devis à partir ya internet ndenge bandaki kolanda na Facebook ezalaki na séminaire comment détruire les œuvres de la sorcellerie. Shalom, peuple de Dieu, partout, vos hommes dans le monde entier. Nzambe a pambola bino mingi penza. Lelo toza na émission moko un peu particulier, un peu spécial. Oyo tokomona mama oyo babimisa banzombo na banzoto aleka na ba délivrance ya ndenge na ndenge mais azwaki solution te. Alors solution ezaka na Yesu, eza na mai te, eza na mafuta te, eza na iloko moko te. Nakasi landa mama oyo vraiment avant to leka na émission nalingi na exhorter bino ke tokomi na tango oyo ya baberein so to ba berein lingolo baningi ba berein bazalaki ko examiner ba écriture pona ko vérifier makambo bazalaki ko yebisa bango o bango banai ko mona soki ezalaki penza o ezalaki volonté na Nzambe puisque tokomi na tango moko église ekomi en danger, église ekomi infiltrée, église et baby ba jaya satana ba koti makamu ndenge na ndenge ndeko Patrice alobaki que j'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Alors tokolanda penza émission oyo pe na sima ya émission na koya ko yebisa bino nini mais eloko déjà on a lina tali sabino ke makambo ya Nzambe eza makambo molimo makambo ya Nzambe eza ya nzoto te. Alors lelo satana komi ko komisa makambo ya Nzambe e komi ya nzoto. Alors tolanda dans l'émission bongo sima tokozonga to ko expliquer tolanda eza même émission te mais témoignage ya mama oyo mama patience tolanda dans témoignage na ye bongo na sima tokozonga to sala ba commentaire pe ba observation na biso Nzambe a pambola bino. Bonjour peuple de bonjour na biso partout dans le monde entier. Toza wa bino bandi kuna bino na plateau na biso ya radio télévision étoile du ciel. Toza bona cadre émission na biso sur témoignage. Wana toembi ndeko mama na biso mama patience. Bonjour mama patience. Bonjour maman. Zamba pambola yo. Wana toembi mama na biso patience. Tolingi toyoka témoignage ya mama na biso patience nini oyo ekomelaki pe nini onzamba saleli. Balobiza mokalo mama patience. Merci maman Gisèle ya liboso na komisi Nzambe nalingi mpe naloba likambo oyo ezalaka monene mpe esalaka nga somo bato nakanisa bayebi ngai kombo na ngai mama patience nakanisa naza awa na église ya source de vie bato oyo bayebi ngai ke nanyokwama mingi na problème ya libumu ezalaki kotungisa nga makasi banda bomwana na ngai en tout cas etungisa ngai makasi et puis bato nyonso bayebi ngai soki babengi ngai eloko ya liboso batuna nga boni libumu na yo puisque bayebi ndenge ezalaki kotungisa ngai na miniti oyo nazoloba vraiment Nzambe asaleli ngai ya minene nazalaki na risi eza na pasteur azolanda ngai mpe pasteur Alexis abandaki kolobela nga à tout moment mpona pasteur Miko Batika ye nde vraiment alobaki na ngai en tout cas kana yo oyo mpe azalaki kobondela mpona nga mais vraiment amélioration ezalaki te nde alobaki na nga soki okomi na Paris okende na source de vie epai ya pasteur Miko ntango nga natiaki makolo na nga awa na Paris eloko ya liboso nasalaki nayaki koluka pasteur Miko ntango nayaki nakutanaki na basali ya Nzambe bamekaki kooriente nga mais nazalaki vraiment kondima te keza problème moko eza spirituel na banda omona ngo kaka eza maladi maintenant bamona yango te bongo na banda kokontinue kokende na hôpital ya Salpêtrière na Paris nakei nakutani na bagynécologue nasali
IRM, na passé na échographie, na sali nyonso. Mais bamonaki eloko moko te. Ensuite ota nazalaki kaka kokonda vraiment bao bayebi ngai bazoyeba makambo nazoloba. Mais ntango nakutanaki na pasteur Miko Batika, nakutani na basala nzambe mosusu bameki kosolola na nga, bayebaki problème na ngai, baoriente ngai, et puis na leki na délivrance, vraiment na baprière nazoloba na minute oyo santé eza normal, nakoma kolia bien. Vraiment chaque fois naza vraiment na bonne santé. Naza bonne santé, nayokaka lisusu eloko bandi ya kotungisa nga na limité. Bandeko natamboli mingi. Natamboli ata na Kisasa nazoloba bako bayebi ngai bayebi fami na nga eyebi. Natamboli nakenda bisika oyo nakoki kokende puisque bazali koloba eza nyoka nkao. Nakendaki epai ya papa moko ti na Kimbanseke na veni tumba na koko loba yango. Papa wana asalisaka na bakisi ya bokoko. Azwaka bakisi na nzete ya mbila. Ebongo apandaki kopesa ngai eza lokola eza pembe na yebi te soki eza lokola kole. Bongo tozalaki kokoma kuna na 6h akopesa biso verre moko omeli ozwi so et puis obimisi nokankao wana na so. Et puis nakendaki akatanga banzoloko na libumu apesi nga bakisi wana na meli yango soki esali mwa quelque temps ezongi lisu makasi. Na tour asuka kutu nakendaki suko luka lobi mama eza problème na ngai te. Nasali oyo nga nakokaki kosala mais eza lisusu na niveau na ngai te. Bandeko kutu nasukisa azalaki na biloko moko na ndako na ye alobi nazomona clair te. Il faut na téléphoner bakoko no abeti soki cimetière 200 combien. Abina tuna kota ba papa na yo na tuna kota ba mama na yo. Ebongo atuna ki ba kote wana nyonso alobi nazokoka na nga kana yo te. Kende bandeko na kendeki nake na ba clinique universitaire nakute na ba médecin makasi basalanga opération libumu na nga nyonso eza bambeli opération. Tango basali opération eloko ngo bandi kotambola nga na libumu. Bongo na yebisaki ba docteur na bi bolongoli yango te ezali. Balobi na ngai te eza psychologie na yo tolongoli yango. Natuni bango bolongoli nini babi tolongoli yo kiste. Nga nalobi meza kiste te puisque ezotambola ngai ezokita tina makolo. Ezotambola ngai tina mokongo. Puisque nga moko naza munganga nayebi ke kiste ekotambola bongo te tina makolo. Donc ngai problème na nga nazali kodiscute kana ba médecin. Soki basali diagnostic na bango nalobi eza yango te. Voire même awa na France nazo discuter na ba médecin. Donc il a lobby que eza oyo bino bozolo barangai te. Alors vraiment nzamba saleli ngai na biki na mbumaki cité. Puisque na komaki awa balobi na nga bamoni eloko moko te. Bamoni kisa kopesa ngai te. Donc vraiment nazo kumisa nzambe na yokaka lisusu eloko moko te. Et puis nazalaki soki na komi na ba période na ngai vraiment nazali ko tenir te. Donc il faut terrasser ngai donc bato ba pembe na nga bazokela nga mawa mais nzamba salinga grâce à la période na nga naza toujours na bonne santé. Donc vraiment eza témoignage moko mulai na koko lubanyo soto te mais baro bazolanda nga bayebi nga bango bayebi ndeni na nyokwani. Donc na passé jeunesse na nga nyonso na kati ya passion mais na minute nazoloba vraiment nazosepe nzamba salinga ya minene na kati ya souci yango na kangani. Merci bandeko balandi to baki tout à l'heure toza na mission na biso c'est la témoignage na landi mama patience na témoignage na ye parcours na ye ya situation na ye azalaki nango mutuna na ngai za boye mama patience tango bandeko kende na Kimbanseke papa na azalaki kopesa bakiswa na komela ponyo kanka bima eska bima komona kango. Bon namona nga nazali komona penza nyoka te fokisa ngo ezalaki ya pembe nazomona eloko moko esali banini et puis tango apesaki nga tour ya liboso eloko moko ebimaka lokola tennis et puis papa na lobaki soki ebimi bakanga ngo bandaki kozongisa ngo epa na ye sikoyo ngai na bomwana nazwaki nzete nazosakana nango après nayaku kozongisa apesaki poudre moko ya noir otia na kati et puis esukaki kaka wana te nakendaki su na limete tango wana esimbaka te babimisaka nga bangolo. Ah oui nakendaka esu na limete puisque témoignage na ngai ezalaka molai mingi nakoka vraiment koloba ngo nyonso te te. Tango kuna esimbaka te
santé ezalaki toujours bien te, donc nazobela kaka. Donc nakendaki na limete pa papa moko bazali kobenga ye papa Umba. Donc bavoisine na biso ya lupango bato balakisaka biso papa moko puisque azalaki ndeko na bango. Donc ntango nakendaki azwi ye asalaka opération molimo ezalaki lokola l'église moko lokola bampevalo bazobeta bambunda. Donc échographie na ye ezalaki nzete moko boye aye atie nzete wana azoyokala litoi na ye alobi eza nzombo eza tout soki ya nini. Donc eloko nyonso oya komona ntango atisalaki nge échographie wana nzete na ye alobi eza nzombo nde aya kofinanga libumu asali opération abimisi mpenza nzombo ya mobesu mpenza ezotanga ngai nakanisa tokanga foto na bandeko na ngai bayebi tokanga foto na banoko na nga bagrand frère na nga tokanga bafoto mais à part ça esimbaka kaka te. Bien aimé, merci vous a branché, vous avez vraiment témoignage à maman la biso patience na bokebi nyonso alobi parcours na ye alekaki tina ba église o tozomona lelo soit disant ba église ke ba bimisa ki tina niveau ba bimisa ye ba nzombo. Bien aimé, ngana yebelo kumoko o eza spirituel ba totango toujours spirituel mais ko yo ka témoignage à maman na biso ba bimisa ki tina nzombo na libumu na ye. Maman patience na ina tout non, ils a phénomène moko o siko, ils a plein réseau les cas de l'église. Bazo bimisa ba tu ba biloko na zoto, ba miselekete, ba nzombo, mais yo oza témoin moko vivant parce que yo o vivre situation wana. L'air ba bimisa ki nzombo, pota moko ezala ki to les cas qui ndenge nini na lingo expliquer peuple de Dieu va comprendre qu'est-ce qui s'est passé. Bandeko ataki pota te, abandeko finali bunga moko na comprendre te puisque na lalaka. Donc eza nanda komoko eza non achevé parce que ko sa opération. Donc olali batune bazobeta bambunda. Bongo ya zo fina o libumu azo fina soki pas ko tsani ni franchement na mona raté. Na monika tango azo babo accélérer bazobeta bambunda makasi et bongo ya bimisi nzombo mais tango na talaki na libumu nanga na mona eloko te. Na mona nanga trace na mona ki pe loko moko te mais ya lobi ez opération. Mais nga na mona ki eloko te. Abimisi nzombo ngo ezotanga pena mai ezoningana nzombo pena ya mobesu donc tokanga kiti ba photo. Merci maman patience na sima ya ba mikolo wana évolution ezalaki ndeni parce que loko ebanda ko tungisa o bango babimisa ki nzongo. Bon tout évolution ezalaki te tango abimisa ki ngona kendaki na ndako pasi to yaki makasi nde tozongelaki pour ça va ko singa pe mwambo moko ya mwami tozongelaki atie bisu nzete na ye échographie na ye alobi etikali moseleke ntango tour jour ebetaka boye yango nde etikali alobi nyonso ezalaki na libumu na nga mais moseleke te wana azali kosalisa biso batour alongola te alobi ke antenne na ye ezokita te po alongola moseleke te wana mais azwaki mbongo alongolaka nga moseleke te wana te mais mpo na nga bon namona yango ezalaki nango kaka batéâtre quoi puisque passe ezalaki kaka kocontinue parce que ezalaki kaka kocontinue. Bien aimé au bozolanda biso partout dans le monde entier tozokoba toujours na plateau na biso na maman na biso patience ndenge na ute koloba tout à l'heure na émission na biso sur les témoignages na lingi na yeba après vie wana ndenge nini akomaki pe ndenge nini esalaki akutana na momu na nzambe wazobenga le guerrier l'homme de Dieu le pasteur Miko Batika. Qu'est-ce qui s'est passé na rencontre na ye na momu na nzambe? Bon ngai nakutana nga na bande kolanda momu na nzambe na internet na bande kolande puisque na ndako na biso nga na yebi momu na nzambe à partir ya Russie nazalaki na ndako ya pasteur Alexis azaki na ndako nde nazalaki mpe kosambela na église na ye nazalaki koservir kuna nde mosali ya nzambe azalaki kolobela biso mpe ntango nyonso abandaki kolakisa biso keno paster Miko Batika aza makasi na délivrance liloba paster Alexa abandaki koyebisa biso yango wana epuis ye moko azalaki koyebisa biso ata nga naloti ndoto nakobengaka paster Miko ye moto azalaki koyangolanga bandoto en tout cas aza makasi na badélivrance abandaki koyebisa nga soki oke na France il faut omona ye donc il faut luka ye ntango mpe nga nayaki yango nalandaki mpe nazwaki adresse à partir ya internet ndenge nalandaki kolanda na Facebook ezalaki na séminaire comment détruire les œuvres de la sorcellerie nde nazwaki adresse nabengi baoriente nga so nakiti nazwa bisi 177
nde na se dirigeaki nalandi séminaire wana ntina suka. Après nango na butu ntango nalalaki ezalaki veye ezalaki vendredi le même na ntongo ya samedi ere nazongaki na ndako na ntongo wana nalali na butu ya samedi nde nazomona nyoka ya monene. Nyoka wana azomata vraiment na mire abimi na liboko na nga oyo ya mobali azomata na mire donc azoningisa vraiment ndako. Donc ti sikoyo so nazokanisa ebangisa ngai azomata penda na mire abuti na loboko na nga amati azokende donc abimi neti na mo espace moko ya monene azoningisa vraiment lere azobima. Nde ntango namonaki bongo nazongaki nalukaki mosali ya Nzambe mama Liliane aexplikaki ye nde alobaki na nga fo tokoba na mabondeli. Tokobaki na mabondeli na mosali ya Nzambe mpe abe kobondela mpo na nga. Franchement nayokaka lisusu eloko etambola nga na libite. Merci maman na biso patience. Tozaka na mituna peuple lié à zolinga à comprendre vraiment est-ce que tant beaucoup tenaki na mona Nzambe a pesa ki o mai a pesa ki o mafuta to eloko ni formule ni o mona Nzambe asalaki. Bandeko ntango nakutanaki na moyombu na Nzambe apesaki nga mai te apesaki nga mafuta te. En tout cas nakolobaki ngai moko ntango nayaki vraiment nazalaki nanu na foi et puis nafandaki nazalaki koyoka ye natosaki nazalaki kotosa nyonso ya bandaki koloba baprogramme nyonso na bandaki kozanga te. Donc nazalaki à tout moment na baprogramme nyonso na baveye na bajeune nazalaki na kati ntina ndenge Nzambe ya kosalela ngai oyo asaleli nga lelo nazokimia apesi nga mai te mafuta te kaka oyo ya bandaki koloba nga nazolanda nazotosa na ndenge nazokimia. Merci maman na biso patience ndengi tozolanda vraiment témoignage oyo eza vraiment témoignage moko ekoédifier peuple Nzambe o bazano na kokende koluka luka poti na yebi délivrance eza processus na yebi ke maman na biso patience mbala moko tokutanaki na munda Nzambe mbala moko pe makambo isami ti kotaki esalamaki bongo te na bandaki kolia kaka na bandaki kolia nazolanda nde na séminaire wana na veye tango esilaki nde namonaki makambo ya nyoka wana et puis nazwanga kutu na bandaki koremarke te donc nasutumukaki kaka nayebisi mosala Nzambe mama Liliane abi o mais nayokaka lisusu eloko ezali kotambola nga na libulu te donc ti bamwana nga ndenge eyaka elekaka nango nalalaka lisusu te etungisaka nga te naliaka bien donc vraiment nayoka yango te donc nabosanaki kutu te nazalaka na pasi donc c'est comme ça elekaki. Merci maman patience nalandi yo témoignage yango na mokili nyonso nalingi nayeba combien de temps oyo likambo wana nyonso ezwi osali nango combien de temps? nakanisa ntango nga nayaki awa l'église ya source de vie nakutanaki na mama Liliane tofandaki nayebisaki nga nabi mama nga nasepela te nayebisaki na mai na miso ebandanga na ba 14 à 15 ans donc nakoloba te nasali nango 32 ans ya pasi nazokimia nde sikoyo. Merci maman patience bien aimé bozolanda biso vraiment nayoki pasi koyoka temps oyo nyonso mama na biso asali na situation oyo pendant 32 ans. Bien aimé so otali na bible okomona bazala koloba femme oyo azalaki courbe azalaki mpe na kati église na citation na ye wana Nzambe kotuna ye ça fait combien de temps ndenge omoni na uti kotuna question oyo epa mama na biso patience combien de temps oyo azwaki na citation na ye 32 ans. Bien aimé yo oyo oza nanu na l'église ozolala pongi moko oza na citation na omela kati église ozolekisa ntango neti nauti kolanda prédication ya évangéliste mama Liliane nasepeli mingi na prédication na ye autaki koprêche biso likambo ya perte ya temps oza na kati église mais perte ya temps operdra combien de temps na maladi wana na citation wana mais na kati église maman oyo pasaki na kati église maman patience mais 32 ans bien aimé bible ebi racheter le temps mais 32 ans na kati ya citation wana net mwasi azalaki ya kobuma mokongo na citation wana bien aimé tomeka kotala nanu baplace nini ozali lie nini ofandi lie nini ozali mpe citation na yo efandi pendant combien de temps
mais quand on réfléchit peut yeba na progresser parce que lelo mumu na Nzambe mami évangéliste ote ko leso mingi likamba perte temps oyo uti ko révéler sous peuple Nzambe ba fandi na kati église mais ba fandi na ba station na bango bazo libérer na ba station na bango mais mama patience tanga yaki akutena mumu na Nzambe akendaki na ba formalité kaka liloba na Nzambe pe bible lobike na passe na bango na kolela na bango Nzambe atindaki liloba na ye ndeli liloba ne ebaki na kukangola liloba na Nzambe ndenge mama patience akutelaki na les guerriers l'homme de Dieu l'homme de révélation le pasteur Miko Bachika kaka liloba pena libondeli na nzela nango boyoki témoignage ya mama na biso kutu momu na Nzambe ayebaki te témoignage oyo ya mama oyo ke Nzambe asali po momu na Nzambe te mutu ndenge ayebisaka biso ye te mutu asalaka mais Nzambe oyo atalisaka biso Nzambe anande mutu asalaka tika kotambola na l'église okende ba gauche à droite po citation na yo ezowumela mama ezodemere fanda bisika moko ozo yoka iloba solo et puis maman na okaki eloko moko question moko ko yela ngai obaki ba ndeko kopesa ba mbongo est-ce que ezaki na ba frère moko ba ndeko kofuta bon bisika na bandeko kotambola ko kaka lobi ko ndeko kofuta ba mbongo bandeko kofuta ba mbongo na tango ngana komi awa na futi ata eloko moko basengi nga eloko moko te ofuta boye osomba bougie somba boye en tout cas basengi eloko nayaki kaka nazovanda na ban nazolanda mateya nazolanda oyo nyonso moyongo ya Nzambe azoloba nazokosa nde na nde nazotuna nafuti eloko te bien emo bino moko bolandi afuti eloko te epa momu na Nzambe kaka liloba oyo alandaki kaka kotosa makambo momu na Nzambe akoloba ne makambo momu na Nzambe akoloba ne eza nini eza kaka liloba o momu na Nzambe ayebaki na kolakisa ye ayebaki na koloba ne bien-aimé yango nde mokili kokangola mama na biso patience tika Nzambe apambola bandeko nyonso oyo bazalaki branché mpona kolanda biso nazongisi maloba pa mama patience soko oza na lisuka koloba libota na Nzambe ezolanda en tout cas nakumisi Nzambe mingi nazokosenga na bandeko mosusu oyo boza nanu na problème oyo nga nazalaki nango na situation oyo bozobundana na yango kokende na bandako ya banganga koluka batu ezali pasi pe mawa puisque nga pe nayebaki te balobi kozanga koyeba ya solo eza liwa ya ndambo bandeko toluka basali na Nzambe oyo bazali bien placé mpona badelivrance po toyebana kozwa badelivrance donc vraiment nazokumisa Nzambe nde nakutanaki na mosali ya Nzambe Miko Batika vraiment Nzambe azosalela ye vraiment azali mpenza mutu na Nzambe mpo nazwi kimia donc nazoloba baoyo bayebi ngai bayebi situation na ngai eza ya kobomba te donc na minute oyo naza na kimia naliaka bien nalalaka bien donc vraiment naza na kimia nakumisi Nzambe na oyo asaleli ngai tika Nzambe apambola bandeko nyonso bandeko kolanda biso pe topesi merci to Nzambe apambola momu na ye les guerriers l'homme de la parole les pasteurs Miko Bachika oyo Nzambe azosali makasi na nzela délivrance po Nzambe atie grâce na bato aza na grâce na ye vraiment topambola Nzambe po na grâce apesa na momu na ye tozwa ba témoignage de partout na nzela momu na Nzambe Nzambe apambola bino voilà na kanisi to landi mama na biso patience eza vraiment likambo ya mawa pe ya pasi komona mutu konyokwama pendant plus de 32 ans ya vie na ye dobo comprendre que abandi yango na bo jeunesse donc ntango nano aza nano azokota na ba 14 années na ye alende makambo wana ebandi na vie na ye pe pasi ya moni atamboli bamboka ke Congo atamboli partout ake ba Côte d'Ivoire ake ba Russie kino aye kokoma na mboka France na pamboli Nzambe mingi pona mosali na Nzambe na pamboli Nzambe mingi pona mosali na Nzambe oyo a recommandaki ye epai na biso vraiment ezotalisa humilité pe ezotalisa vraiment reconnaissance ngai pe de ma part je reconnais vraiment que mosali na Nzambe wana za mosali ya solo puisque lelo tozomona eloko moko mosali na Nzambe nyonso akomi kosotoproclamer yaka nasala délivrance ntango soki ayebi ata message moko ya délivrance te mais akomi kaka mutu ya délivrance nyonso pourquoi puisque
et comme ils font de commerce mutu nyonso soka yebi ke anga soki délivrance na okoka te na tini mutu ake kuna akozonga lisusu te. Or baamwana baza ya nzambe bazwa na église mpo baluka badélivrance na bango. Vraiment pasteur Alexis na réussi nzambe apambola ye apambola mpe pasteur Richard namonaka de temps en temps il m'envoie des femmes et des hommes oyo baza na baka mpenza difficile ye moko mpo aza mosali na nzambe mako babokende pa ya pasteur Nico ka oyo ye akoki kosala mpe bokoki kokangolama. Vraiment nga nasalaka te moto asalaka ezali nzambe mais ezali koreconnaître juste grâce oyo nzambe atie kati na motu. Alors tomoni mama na biso anyokwami mingi plus de 32 ans ya souffrance. Donc azalaki ndenge ayebisi ngai ke azalaki kovivre te, azalaki mutu azalaki na maladie moko permanent pendant 32 ans. Toyokaka na Bible bato ba 12 ans bato ba 18 ans mais toyebaka te ke ba 32 ans ezalaka. Mais tala ka ya 32 ans mwasi oyo azalaki vraiment kana ye nazo koloba te puisque ça demande beaucoup de pudeur. Vraiment ezalaki kamoko très difficile ayokaka tout le temps biloko etambolaka na nzoto mpe azosentir ezokita na lokolo ezokende ezobaluka eke na mokongo ekei médecin moko akoki komona yango te, échographie moko te, radio moko te, IRM moko te, eyalaki kaka makambo ya molimo oyo kaka nzambe nde mutu ayebi yango. Alors awa tozomona lelo basali na nzambe bakomi kobimisa biloko na nzoto, bampese na nzoto, magorodo na nzoto, banyoka na nzoto, mama ope babimisaki nzombo na nzoto, nakati komoni video babimisaki nzombo na nzoto, pe tokomona nsima ya émission oyo bokomona ndenge babiloko bandako ba entre guillemets ba pasteur ndenge babimisa biloko na nzoto, basete bazobimisa ba masasi bazobimisa biloko ndenge na banzota bato. Ça existe encore aujourd'hui même on a poto ezali. Alors Bible lobi nini mpona makambo wana nyonso soki na tangi pisi nga alobaka na plaisir akoloba te tolobisaka nde Biblia. Alors ntango tozokende na Biblia tozomona na mukanda ya Jean chapitre 3 verset 6. Na Jean chapitre 3 verset 6 Bible lobi boye: ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit. Makambo na meseni koyebisa bino ngo mikolo nyonso oyo ezali ya nzoto oyo mpe eza ya molimo ezali ya molimo. Okoki kosangisa makambo ya nzoto na ya molimo te. Nzambe aza nzambe ya ordre aorganize mpe makambo wana. Nzambe oyo nzambe ya ordre asali ke bamédecin bazala bamédecin ndenge bomonaka bango wana mayele oyo bazosalela mosala eza mayele oyo nzambe apesi bango. Nzambe apesi bango mayele akosalela mosala yango ozomona bazotrouve bakisi basavant nyonso eza sagesse ya nzambe mpe mayele ya nzambe. Soki nzambe apesi nzela te bakozwa kisi te bomoni nde babundani na sida awa. Alors nzambe nakopesa yango mayele nzambe akaboli alobi oyo eza ya nzoto ezali ya nzoto oyo eza ya molimo eza ya molimo. Yango elingi koloba nini? Eza na maladi oyo ezali ya nzoto oyo esengeli moto ate ozobela kende pa munganga. Munganga kopesa kisi omeli pe kisi pe obiki omeli pe doliprane pe obiki. Ngamo nazali pasteur mais na kotalisa bino bien aimé maladi pe ezotungisa nzoto nazokende pe pa munganga malgré naza pasteur nazokende pe pa munganga ngai pasteur na ke pa munganga apesi nga pe kisi na meli pe lelo nde bomoni nga na telemi na komi pe bien. Pourquoi? Puisque eza maladi oyo ezali ya nzoto. Nzambe alobi ce qui est né de la chair est chair et ce qui est né de l'esprit est esprit. Donc mutu maladi mususu ezali eza nango ya nzoto esengeli okende pa munganga pesa yo kisi omela okubika. Tokomona neti na Bible tomonda lokola ba Ezekias ifala kufa. Nzamba yebisi mosakoli Ezaïe alobi yebisa ezo matiti boye asala tanga kopakola komona kubika pe asala ki yango abikaki. Donc eza kotalisa ke maladi eza ya nzoto. Maladi wana soko keye pa minganga ba okota na échographie ba okota na radio ba okota na IRM ba komona place maladi ezali. Mais par contre ba yebisi biso pe oyo eza ya molimo oyo ya nzoto tomoni Yesu alaki même tomoni ba disciple Yesu oh bazalaki pe ba médecin ba lik alaki médecin. Mais oyo eza ya molimo médecin moko akoki komona yango te. Médecin akoki komona yango te wana eza kaka makambo ya nzambe kaka komona yango
pena o wana mosali na nzambe nde muta ko bikisa yango médecin ata sali ndenge ya ko bikisa te. Donc voilà na ndekina sala part. Mais lelo tozo mona bako bimisa watu ba mpese na nzoto. Bako bimisa watu ebende gata e gatela watu na kati ya nzoto. Mais ata binomo e kopesa tétanos te. E kopesa microbe te. Bako bimisa ti ba mongo na nzoto ba bimisi mutu mbongo na nzoto. Mongo na kati ya nzoto amuteza anomalie. Donc biloko wana esengeli to zala mayele ba na nzambe vraiment esengeli to zala mayele so to zola tsano biloko boye ezali po to komi na tangu moko oyo mokili baby d'ailleurs Yesu apredisaki yango to mona ngo na Matthieu chapitre 24 na Matthieu 24 verset 23 ti verset 25 yoka nzamba zoluba Matthieu chapitre 24 du verset 23 au verset 25 je lis au nom de Jésus-Christ. Si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici ou il est là, ne le croyez pas. Soki mutabani ko sa la bino publicité Christ aza kuna yaka kuno komona kuna yo moko komona na misu na yo okomona ndeba ko bimiso mpese wana okomona ba ko bimiso biloko za na nzoto okomona penza ba ko bimiso ba fibrone ngo ba tie boye te Bible soko moni makambo wana kondima mutu wana te. La Bible continue dans verset 24, toi tu dans Matthieu 24, 24. Car il s'élèvera des faux Christ et des faux prophètes. Christ nda zoloba. Ah, ils ont apôtre te. Yesu nda zoloba. Alobi na tango wana, il s'élèvera. Donc, bako telema, ba faux Christ, bako telema. Il s'élèvera des faux Christ et des faux prophètes. Ba prophète ya lokuta. Lelo ba prophète alokutanga na koyebi soki ba leki même oya solo na mingi. Soki ya solo baza 100, ya lokuta ba 5000. Baze belé. Yoka nenge Christ azo avertir l'église. Christ alobi, ils feront des grands prodiges et des grands miracles. Au point de se dire s'il était possible, même les élus. Alobi, bako salabi kamwa ya minene. Il y a minene na point même ya ko séduire si c'est possible même ba Eli donc ba Eli ngol ba ponami ba te belé ba bandaki na molimo ba ndiko suka na nzoto pona ba séduction wana bazo séduire bango na ba grand miracle ba misi PC ba misi ligorodo ba misi boye Bible dit ce qui est chair et chair et ce qui est esprit et esprit. Yoka verset 25 est ce ba lobinini voici je voulais annoncer d'avance. Yes, déjà, boye baka. Donc, avertir biso d'avance. Botala biloko ezo salema. Bam PC, ba komiko bima, magorodo, ba komiko bima, bibende komiko mananzoto. Na bato mayele. Na ba intellectuel bazo mona makambo, baza fait na Bible, mais bazo comprendre ngote. Bien aimé, le monde est en danger. To landana no ba faux miracle. Oyo, po epesa bino mayele. Mutu na mutu asinterpele ye moko. Bible lobi o azana mato ya koyoka ayoka. Pe o azana motema kondima andima. Que Dieu vous bénisse. Toko bana vous suivre élément o nzamba pambola.